EHP Media, la chaîne qui vous édifie 100% chrétien. Shalom, shalom, peuple de Dieu, de partout vous nous suivez. Ezali oyo ya bino mosali na Nzambe, le pasteur Eric Djibou, l'homme de c'est possible. Balandi nyonso ya HP Media, bozali bato na esengo. Tuna nga nini? Oh, losambo epolaka te, losambo nde efutaka. Sikoyo losambo yango ekomeli yo na porte ya ndako na yo. Oyo eza maseki te. Bakongo balobaka ekimaki nkaka. Eh? Na baluba bazoba ke chikondu chakumbanyi, jiba jakumbanyi. Eza ngonga ya losambo nde olelaki lelaki mingi o te na ehp ya malonga ezalaka te. Biso ye yo toye lokola bango bakomelaki biso, biso mpe toye vers bango. Papa, mama, ozala ozwami libanda mboka, losambo epolaka te. Tala, soki peut-être ose retrouve na babisika wana, peut-être akoza losambo, mais tala ndenge odimi na dose ya losambo. Siko ngai namemeli yo kaka dose unique ya tokopompe une heure avec Jésus. Tuna nga nini? Losambo epolaka te, losambo efutaka. Tokonyata soki ozomituna eza mokolo na mokolo nini. Ngai nazoya biso kaka, biso tokangi kaka mardi na jeudi. Mardi na jeudi wana eza mpona bato nyonso balingi toluka Jésus de 12 heures à 13 heures. Mama, papa, ozolanda ngai, biso nyonso ozolanda ngai, ozomituna: ah, sikoyo bakosambela mpona bakani? Ata oza na sida, ata oza na o cancer, o te na tumeur bénigne to maligne, o te nde naza boye, bakangi ngai na cancer ya mikuwa, cancer osseuse, likambo te. O te ndenge naza boye, balobi na nga ke naza na stérilité. Moto aza liboso na yo, témoignage vivant. Minganga balobaki ngai nakobota te, ngai na bana mibale. Eza na mokolo kaka na chaîne oyo bokomona bana na nga. Minganga basala test, babiki ye akobotaka te, mais na likolo eza na motu moko, signature asuki eza na maboko ya minganga te. Minganga batatonaka te. Tokopompe losambo. Mama, oza na problème, oza na cas difficile ya kotala. Bakongo bazoba, batula mpaka bamona mpeleve, batya tembe bamona. Siko yo nde tya tembe omona. Mardi bandaka deja kotindikaka sujet na yo. Ozoluka numero plus 243 89 82 493, la fin plus 243 89 82 400 à la 400 et puis 93 à la fin. C'est-à-dire requête na yo, tokosambelela yango mardi. Ande oyo ya mardi eza mpe na mikolo tozala na baprière na biso wana, babengaka baprière ya secret. Tant tolela sikoyo Nzambe likolo ya likambo na yo, yo sikoyo komona bolamu te, benga ngai, yebisaka ke pasteur, oyebisa ngai na omona bolamu, Nzambe asali te. Nde nini? Nzambe na biso akosaka te, akosaka te. Nzambe oyo alobaka ya solo, akosaka te. Nzambe oyo alobaka ya solo, alobaki nasala okobota mwana yaya, sukasuka sala abotaki mwana. Na losambo nde okomona biyano. Mardi na 12h ti 13h, jeudi na 12h ti 13h. Wana eza nano 2 jours tokangi. Ntango tokomona ke déclaration na réclamation ezosenga ke tobakisa mokolo mosusu, yaya, tokotindika. Soki olingi mpe losambo ya nkuku kaka yo, mais toza na besoin ntango tozobanda losambo wana, yo oza mpe en direct, yo mpo ozolanda biso. Soki mpo otindika sujet na yo, eza na bato babando yamba bapene, biso tozotindikaka basujet koto. Même soki ntango na biso émission eleki ya prière eleki, tozoyamba, tozosambela. Même so oza na ndeko no aza o aza soki na omoni na Congo, sikoyo mituni oyebi ke eske na Kinshasa ndeko na ngai aza soit na Malweka, aza ntango mosusu na Badara, omituni eske bakokende. Tokokende biso, toa pena oyo babengaka l'intercession sans frontière. Tokita sur le terrain. Soki olingi tokita sur le terrain, topapoli mpe toleki. Topapola nani? Satana. Mpo na ntina nini? Yesu atelemi. Nani yango akotelemela Yesu? Aza te. Tika mokonzi ya lola apambola yo. Landa kaka HP Media, yango nde eza na ntango. Nkolo Yesu apambola. Na station oyo eza avant Cohydro wana, mwana mwasi oyo bozomona, bato baretrouve ye kote ya terrain ya 20 mai, nde bamemi ye a na station oyo bavandi kote juste ya francophonie esalamaki. Bamemi ye wana. Mwana mwasi oyo aza azo reconnaître eloko te, mais avant a perdre connaissance totalement, ayebisi bato que baenlevaki ye, babwaki ye. So botali na maboko, bomona basinga nde bakangaki ye, na makolo mpe nde bakangaki ye basinga, na mutu na ye azaza na mwa babiloko moko boye oyo ezaza ye na mutu. A bazoforce komelisa ye mwa quelque chose, mwa jus, mwa nini, mpo azwa mwa énergie. Bamakelele ezalaki vraiment ebele ya bato, mais ye nasali lotu nazwa mwa video oyo. Mutu nyonso azoreconnaître elongi ya ndeko oyo, asunga bandeko na ye baretrouve ye. Baenlevaki ye ndenge aza boye, toyebi te awuti wapi, aza mwana commune nini. Oyo nyonso tu message oyo ekokomela ye, basunga ndeko oyo baretrouve ye. Toyebi te so tokosala ndenge nini mpo famille na ye emona ye. En tout cas, tosalisana. Bandeko mibali bazwi ye, bazozela autorisation ya la police mpo bameka komema ye na hôpital. Voilà, ye wana bozomona aza makolo ngulu, mapapa eza te, ase retrouve kaka boye. Babwaki ye, kobwaka maboko wana, bomona basinga bakangaki ye nde esali ye bongo, eza ntina makolo. Ye wana na station oyo eza avant Cohydro wana, mwana mwasi oyo bozomona, bato baretrouve ye kote ya terrain ya 20 mai, nde bamemi ye a na station oyo bavandi kote juste ya francophonie esalamaki. Bamemi ye wana. Mwana mwasi oyo aza azo reconnaître eloko te, mais avant a perdre connaissance totalement, ayebisi bato que baenlevaki ye, babwaki ye. So botali na maboko, bomona basinga nde bakangaki ye, na makolo mpe nde bakangaki ye basinga, na mutu na ye azaza na mwa babiloko moko boye oyo ezaza ye na mutu. A bazoforce komelisa ye mwa quelque chose, mwa jus, mwa nini, mpo azwa mwa énergie. Bamakelele ezalaki vraiment ebele ya bato, mais ye nasali lotu nazwa mwa video oyo. Mutu nyonso azoreconnaître elongi ya ndeko oyo, asunga bandeko na ye baretrouve ye. Baenlevaki ye ndenge aza boye, toyebi te awuti wapi, aza mwana commune nini. Oyo nyonso tu message oyo ekokomela ye, basunga ndeko oyo baretrouve ye. Toyebi te so tokosala ndenge nini mpo famille na ye emona ye. En tout cas, tosalisana. Bandeko mibali bazwi ye, bazozela autorisation ya la police mpo bameka komema ye na hôpital. Voilà, ye wana bozomona aza makolo ngulu, mapapa eza te, ase retrouve kaka boye. Babwaki ye, kobwaka maboko wana, bomona basinga bakangaki ye nde esali ye bongo, eza ntina makolo. Ye wana na station oyo eza avant Cohydro wana, mwana mwasi oyo bozomona, bato baretrouve ye kote ya terrain ya 20 mai, nde bamemi ye a na station oyo bavandi kote juste ya francophonie esalamaki. Bamemi ye wana. Mwana mwasi oyo aza azo reconnaître eloko te, mais avant a perdre connaissance totalement, ayebisi bato que baenlevaki ye, babwaki ye. So botali na maboko, bomona basinga nde bakangaki ye, na makolo mpe nde bakangaki ye basinga, na mutu na ye azaza na mwa babiloko moko boye oyo ezaza ye na mutu. A bazoforce komelisa ye mwa quelque chose, mwa jus, mwa nini, mpo azwa mwa énergie. Bamakelele ezalaki vraiment ebele ya bato, mais ye nasali lotu nazwa mwa video oyo. Mutu nyonso azoreconnaître elongi ya ndeko oyo, asunga bandeko na ye baretrouve ye. Baenlevaki ye ndenge aza boye, toyebi te awuti wapi, aza mwana commune nini. Oyo nyonso tu message oyo ekokomela ye, basunga ndeko oyo baretrouve ye. Toyebi te so tokosala ndenge nini mpo famille na ye emona ye. En tout cas, tosalisana. Bandeko mibali bazwi ye, bazozela autorisation ya la police mpo bameka komema ye na hôpital. Voilà, ye wana bozomona aza makolo ngulu, mapapa eza te, ase retrouve kaka boye. Babwaki ye, kobwaka maboko wana, bomona basinga bakangaki ye. Nde esali ye bongo, eza ti na makolo. Ye wana. Na station oyo eza avant Cohydro wana. Mwana mwasi oyo bozomona, bato ba retrouver ye cote ya terrain ya 20 mai. Nde bamemi ye a na station oyo bavandi cote juste ya francophonie esalamaki. Bamemi ye wana, mwana mwasi oyo aza azo reconnaitre eloko te, mais avant a perdre connaissance totalement, ayebisi bato que ba enlevaki ye, babwaki ye. Soki botali na maboko, bomona basinga nde bakangaki ye, na makolo mpe nde bakangaki ye basinga, na mutu na ye azaza na mwa babiloko moko boye oyo ezaza ye na mutu. A bazoforce komelisa ye mwa quelque chose, mwa jus, mwa nini, mpo azwa mwa énergie. Bamakelele ezalaki vraiment ebele ya bato, mais nasali lotu nazwa mwa video oyo. Mutu nyonso azo reconnaître elongi ya ndeko oyo, asunga bandeko na ye baretrouve ye. Baenlevaki ye ndenge aza boye, toyebi te awuti wapi, aza mwana commune nini. Oyo nyonso tu message oyo ekokomela ye, basunga ndeko oyo baretrouve ye. Toyebi te so tokosala ndenge nini mpo famille na ye emona ye. En tout cas tosalisana. Bandeko mibali bazwi ye, bazozela autorisation ya la police mpo bameka komema ye na hôpital. Voilà, ye wana bozomona aza makolo ngulu, mapapa eza te, ase retrouve kaka boye. Babwaki ye kobwaka maboko wana, bomona basinga bakangaki ye nde esali ye bongo, eza ntina makolo. Ye wana na station oyo eza avant Cohydro wana. Mwana mwasi oyo bozomona, bato baretrouve ye cote ya terrain ya 20 mai. Nde bamemi ye a na station oyo bavandi cote juste ya francophonie esalamaki. Bamemi ye wana, mwana mwasi oyo aza azo reconnaître eloko te, mais avant a perdre connaissance totalement, ayebisi bato que baenlevaki ye, babwaki ye. Soki botali na maboko, bomona basinga nde bakangaki ye, na makolo mpe nde bakangaki ye basinga, na mutu na ye azaza na mwa babiloko moko boye oyo ezaza ye na mutu. A bazoforce komelisa ye mwa quelque chose, mwa jus, mwa nini, mpo azwa mwa énergie. Bamakelele ezalaki vraiment ebele ya bato, mais nasali lotu nazwa mwa video oyo. Mutu nyonso azo reconnaître elongi ya ndeko oyo, asunga bandeko na ye baretrouve ye. Baenlevaki ye ndenge aza boye, toyebi te awuti wapi, aza mwana commune nini. Oyo nyonso tu message oyo ekokomela ye, basunga ndeko oyo baretrouve ye. Toyebi te so tokosala ndenge nini mpo famille na ye emona ye. En tout cas tosalisana. Bandeko mibali bazwi ye, bazozela autorisation ya la police mpo bameka komema ye na hôpital. Voilà, ye wana bozomona aza makolo ngulu, mapapa eza te, ase retrouve kaka boye. Babwaki ye kobwaka maboko wana, bomona basinga bakangaki ye nde esali ye bongo, eza ntina makolo. Ye wana. EHP Media, la chaîne qui vous édifie 100% chrétien.